Bonjour bandeko na ngai nyonso, napesi bino mbote mingi. Bandeko na bino Jean Ololo, napesi bino mbote. Bino moko moni makambo ezoleka na mboka na biso. Makambo ezoleka na mboka na biso ezali mabe makasi. Mais eloko moko nazoyebisa bino keno Kanamba kolongwa na ye, dans moins de 2 semaines, batindile à peu près 5 présidents. Pour bayebi a démissionné. Ce n'est pas pour rien. La communauté internationale a zolobaté. Mais biso, la Congolais, tous allés na mokili. Tout coopérer na batu nyonso. Oyo bakolinga mboka na biso bonga. Mais communauté internationale a zolo eloko moko te. Communauté internationale azali capable ya composer biso mutu. Kato vandi boye ndenga ba président Zimbabwe bazoya wana bu mbala moko to sutuki un certain monsieur ce qui a outi Burundi atikali ka président wano asa président asa na démocratie a dirigé pendant la démocratie. Tolingi makamwana te tozo courage totelema muntu wabanga moninga te batu nyonso moni bazoya wana parce que mutu wana batu bacheke na pouvoir ba Zimbabwe parce que mukolo wana soki ayaka te tolingi tozo ata éduque peine lelo c'était congolais alingazo place wana asala ko diriger par rapport à Zimbabwe nde mutu achaka nande. C'est pourquoi batindi mutu na bango kuna akenda ebiseye a démissionné. Ezali mawa zama mingi biso bandeko na ngaba congolais bozo courage mutu abanga moninga te. Bozo courage na bino nde zo sala lelo ke bokomona kanambe akosilisa manda na ete. Oui, liwa ezali pona biso nyonso problème ezate. Mais eloko moko nazo bise bino ke il fallait to changer hymne national à Congo, to changer drapeau ya Congo. Drapeau à Congo, il fallait to changer yango, to changer hymne national à Congo. Parce que Congo est une démocratie. Parce que Congo est une place makila ya batu. Bazo kufo ebele pona minéraux na biso. Minéraux na biso makila ya ba congolais. Il fallait to na drapeau na biso no rouge. Pona ba génération na biso ba da kotala. Kemboko bakoko na biso bande ko na biso ko fakimi. Eza na eloko na kati na motema na biso. To bi ba couleur jaune on a présenté ba minéraux na makamusus mais fallait to couleur rouge na drapeau na biso. Eza makila oye kweyaki pona congolais azo démocratie na mboka na ye biso tokozala bato bazoya koimposer ka biso te parce que tokosutuka lelo lobi ndenge bato bazoya wana muntu songola yebo en attendant un président démissionnaire oyo atikala po asala boy. Non, ce n'est pas ça. Tozala bato na kati ya Kinshasa lokola ba Félix Tshisekedi bazali ba opposant bien préparé à co-diriger mboko wana bien malamu kitoko. Eloko tozo senga keno biso ba congolais tozali dire te tozo coopérer na ba pays nyonso tozake tozana problème moko te tozali na lolo te tozana mokili bozo muntu oyo peuple alingi azala président a dirigé mboka. Communauté internationale bako imposer biso muntu na bango lelo lobi parce que ce n'est pas pour rien dengo zomona bazo benga yona ba bengi na Zambie Botswana partout bazo benga yona bazo bisa démissionner sinon pas makamone ko zala mabe makasi akomi kobanga na ko démissionner na ko kenda wapi bako kanga ngai place za wana za na bobangi mingi
Oui, peut-être que à l'est, mais si quand même à l'est, azo banga makasi, bozo courage. Nyonso bazo sala bazo boma bazo sala boy parce que à peu près bato bakufi na Kinshasa baza Détroit c'est 15 personnes bakufi. Bao baza bakangi baza ebele baza na prison. Tozolanda makambo na moko soki boza na doute tozolakisa moko na moko. Congo mobimba to fait à peu près 15 personnes. Bande ko na biso bazo sila pona minéré na biso communauté internationale États-Unis France. Et là comme on bazolo. Ba cham mafuta na mbebu. Ba vandi bazolo bake ozali mboka na biso tozozo elesengo. Minéré belé zolunge pa na biso zo ya ozomona bazali bien organisé na makambo nyonso. Et là ko zoka musangai Congo vraiment eza passe makasi. Na makambo yu ba chinois bazwaki ba engagement na Congo. Ba financer biso à peu près 7 milliards, c'est beaucoup d'argent. Tout ça là-bas, usine et belé, Congolais azana musala zo sala bazo vivre à l'aise. Passe. Soba Congolais passe makasi. Eza passe makasi bande kunangai. Bombe kananu. Bozo courage, bole bate. Eza mboka na biso mboka bakoko na biso. Bozo courage. Bozo courage. Soki bozo courage te, makambo eligeza na ndenge za lelo te. Makambo eza na niveau mususu. Lelo lobi Kabila ko démissionner, mais communauté internationale azotala nani akotia place wana moto na ye. Mukolo wana edi kapene soki alobake lelo nazali président de la République. Tolinto zo étranger oete. Alinga yo kama oke naza congolais na bumsamboka na ngai. Alinga organiser ba élection na makambo mususu. Muto bato bayeki ne ba Zimbabwe nde bazuye ba ye na ye na Congo. Zimbabwe. Ça passe. Ça passe. Na Congo, il fallait tous aller na histoire. Histoire wana bana na biso bazo tanga ngo. Bana na biso bazo tanga ba histoire. Parce que batu nyonso bazo ko fana Congo eza pona minéré. Eza pasi makasi. Makambo tozo yebisebino vraiment eza makambo moko tozana makambo moko source ebele yako yebisebino. Eza pasi makasi bandeko bozo courage. Ce n'est pas fin du monde. Kabila zo sala ke bolemba nyonso zo sala wana ze pona bolemba botelema. Imana ikulu. Tujukundekelo ni kanto akabokushikisha mudimu wako. Kwa na bonu bondekelo ni bwambangi luto mudimu wako mumana kujika mu Congo. Byonso bidiku 15 kiba 15 byonso vraiment tujinenda kundekelo kanu chokuto nono bana betu bons yaba yonso ni dinu kalangana partout kanu chokuto manyina ikulu kalu manakaya balu tibakatom bakato kuchimana pinjo bakeye mena kafanga chakoiza mesu makano rouge kadi panique jokai bana betu malo jabunya to tukumwambira me to shikunu pese ku courage malo jabunya abunya atu tutumuna akunwambira courage jokai peuple imana faites courage wakwambira na shudi mulo uji bezana de réunion bwani bakebanga nduma kushala mwaba wao kumwambira ni pas question quand on a bonne monto communauté internationale tout du bon ni ba Félix aba basomba mwabebe diriger bokaleme. Merci beaucoup. Yo impolite kanam. Okolonga peuple yo kanam. Pays ni ne selongi peuple. Ozono bake ngai na kosala ba yo kolonga peuple kanam. Kanam ba yo kolonga peuple. Ozana eloko moko kosala peuple te. C'est-à-dire ozana poso zombongo me olia yango te. Mais c'est pela que oyo so ziwana olia yango. Kanambe tika ba black ozo salawa na peuple congolais.
eza bien te. Merci.